Soki olingi o s'abonner na chaîne na biso Les Amis TV, obeti kaka Les Amis TV, okomona chaîne ekobima wana. Mais soki otali mopanzi moko okomona bakomi s'abonner na couleur ya ya rouge. Kaka place bakomi s'abonner wana ofini mosapi na yo temps ekobimisela yo ngonga moko. Ngonga wana ntango okomona yango ozwi lisusu mosapi na yo ofini na ngonga wana okoyoka ngonga wana ekolela nga nga ngonga wana eza ya katoliko te ngonga wana eza ya protestant te mais ezali ngonga ya s'abonnement quand tu t'en abonnes tu m'abonnerais quand tu m'abonnes pas tu m'abonneras et tu l'abonneras encore pour tes enfants tu l'abonneras encore pour ta famille et tu l'abonneras pour tout le monde ciao abonnez-vous et tokosepela elongo tokoyemba elongo Oya. Ah. Oyo ezaka likambo oyo boyo. Nzela eza ya mokuse eza boye totale boye ntango kanza wana ekomi mbala moko. Bino bomesana na zamba banzete banzete ezokanga yo na zamba ata nzela eza nango ya kokatisa kaka bozobanga ba lion fo kilubaluba na ndenge yango biso na kisasa ezalaka bongo te. Etamboli ya bitambo ya tambola ngabi. Toleka tokende. Monsieur. Ah? Itelembo. Ah? I. Tira, tira, tira. Oyo yango? Eh? Yango? Ezela. Tira. Ah, i. C'est Malembe. 10 20 et Ah, si ase bakwesaka mbongo boye te. Na mire. Nani bakwesa mbongo na mire te. Ekuta. Senga eza eza senga. Isenga. Esenga di dollar. Wana bakwesi? Bon, nandimi te ke bakwesi. Wana bakwesi? Ah, bon, nandimi te ke bakwesi fazela moto abombi tolenga. Ah, okomeka kongo boye. Ye abosani babanki. Okende kobomba mbongo esika ya boye. Eh, tokende. Nga aloba Nzambe atyala ngai eh. Nakokwea na masengene te. Biloko ya mike oyo nakosimba te. Nalobi eh. Yo na ndako otikali combien? Bongo yo tika eloko te na ndako, nga mpe na ndako natika eloko te. Mbongo babombaka na banki, mbongo etikali boye, ata moto abombi, tozwa tosalela, tokozongisela ye. Ekweseli nde bakweseli. Yaka, yaka mosepe. Eh. Ekweseli oyo ekobangisa. Tosalela. Tika, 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 tika. Sila se, longwa, longwa, longwa wana, longwa. Bonjour père. Eh, olobi? Eh, nazomona mbongo nde yango na mito. Eh, te, eh, oza na raison. Mbongo, omoni mbongo ozo komona. Biso mpe toza bakolo na ngo te. Yebisa mwana verité tosambela. Biso mpe toza bakolo na ngo te. Tokuti yango kaka. Ti omoni toza koloba. Bakweisaki. Te, abombi. Abombi. Bakweisaka place ya boye. Bakweisaka na kati kati ya nzela na coin boye seke abombi. Esi bakwesa mbongo. Omoni ndenge bato batiaka mbongo na babanki, na banini. Beti, biso lokota liboso na yo. Toyebi kisasa malamu. Yo kutu oye nsima oza koloba tozwa. Nga si nayebi deja montant nango eza 50. 50 dollars. Hmm. Natangaki yango. Kasi bozwi, faye bozwa bandaka na boki na bino ti. Tozobanga mokili ekoma makambo ebele. Tala kozwa biso ya biloko ya Papa biso eza chance na bino bozwi kaka. Mwana nkasi na nga alokota mbongo ya boye na Tshikapa, Elia na mama na ye. na tata na ye na ye mutu na baleki deja ndenge osimbi yango na pasteur ya eglise oyo asambelaka deja ndenge yo osimbi yango deja boye seke ekolia yo ebongisi na liango ah, kosimba ya likambo te kosimba eza likambo te sombela yango nde eloko salela yango depense na ndenge na yo ah, ebanda baaffaire nango nakoki kokwa na simbi na jongisi te bon nga naza nga mpe nakoki kozwa na simbi na tangi 10 20 30 40 50 50 dollars oyo ya frappe te namoni wana motane te eza franc te eza mondele dollar dollar mais nga naza na motu moko boye lokwa bozobanga yango naza na motu moko so tokei na bemi bino epa na ye akosala tout apriele yango oyo batiaki balia bino oyo nini ezali su te oh. Akozongisela biso Ekolongwa. Akozongisela Akozongisela biso bino pourcentage. Kindoki oyo batie na kati. Oyo mpo balia bino, baboma bino eza te. Sikoyo intérêt Azwa na yo pourcentage te. Intérêt na yo. Azwa pourcentage te. Yo intérêt. Ngai nayede bino mpo namoni boza komitungisama. Ouais. Tala, petit. Allo? Ye, wana ye. Ngai naza na la Lemba foire na tourner. Ouais. Wana ye. Ouais, tinaka bongo, c'est bon. Yene yene. Nakobenga Fonde Kabeya, c'est bon. Fonde Kabeya ye nde mokolo église. Ayaki ana kisasa kuta kati akibeba. Nani Kabeya? Yebi. Kabeya. Nga nde nkoba. Yobi Fonde Kabeya. Te nga nde nkoba ye tata mwasi ya Seru. Ah. Baza ba famille paradis. Okay. Po Seru maza pire petit ya Fonde Kabeya. Kasi yango wana. Okay. Semu wa. Semu wa. Ye nde pire petit ya Fonde Kabeya. Boya boyebi ye. Abetaka na sam na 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 Fonde Kabeya. Eh, mais mais problème te. Nga azomema bino pa ya moto nayebisi bino. Nga nasima nanga mbongo na bino te. Aza marabu. Te aza marabu te moto nzambe. Yeba oyo ikopi na biso hein. Non papa. Kozala bana kisasa te. Nasengi pe bino pourcentage te nalingi na aide bino bokokabola 25 25. 25 Azala boye. Eh. Bongo yo moko mitia te oyo likambo te. Soki bopesa ngai bopesi nga bokanisi nga. Même Bible eh basali nzambe balobaka na Bible eh déclare. Ah, Dieu ce n'est pas Dieu de désordre. Ntango tokomi na maboko ya mosali nzambe asambilili mbongo oyo toyibi source ya prevenir nango te. Bakweyisi yango lisusu na esika ekoki kokweya te. Bakweyisi yango lisusu na coin na suka esika okuta ekoki kokweya te mais oyi motema malamu kaka na sepe na yo yosoyaki na mbandaka olingi ozalaka na mpe mongo oyi mongo kopo na yo nani ya mboka cuke lombo lomboto yo nde baliyanza oza lipasa ngai naza lipasa nga bon lipasa yango ezalaka bokechu na mboyo lipasa na yo azali ye te azali ah te lokola lipasa na ye azali nga na yo tokozwa 20 20 10 topesi ye na lipasa na ye bakokabola bongo lipasa na ye azali ntango akuni na likambo boye oyo na ndona alati eza zaire ya miskas olobi bagriffe ya miskas yo tika lolendo toza na zaire miskas yo asalaka biloko yebisa ya bosani biso toza na congo forever na Afrique du Sud. Non mais moi en Afrique du Sud, so tosololi bien. Omema nani? Po nga azwa na na South. Omeme na Afrique du Sud aza na bandeko te po akende kufa kuna bien. Nakufa. Naza na bato na Afrique du Sud. Biso tokoma na Congo eza kotindela biloko ya Zaïre. Aza eza kozwa makanisi na nsima. Ata azali na besoin kosala kompani, okosala yango te po ozoya na ekiri ozozonga nsima. Baninga bazokende liboso. Bongo eza 20. Oya te awa akongo kwa kikoso bo ndako ya mosala nzambe mosebe oyoka chiluba ezobetama nzambe akomi kosala kikoso nazozela bino bosilisa soki bosilisi nazali yo nde olokotaki mbongo papa papa nazoba mepangaka kisi te nga na mesana na katolike naomona masala awa eza mosali ya nzambe bokomona ye aza nganga kisi te ah papa bokota kota yo bakei ndako ya nzambe ndako ya nzambe ya bafe babakaka boye na mesana te bozwa soki bosilisi bokota bomonaki nga na oyiba mais signale pasta alongola azomona biso deja ayebi ke toza azomona biso tobimi mc mbongo ape okolia ngo te oya Ah, bokima te bokima te ah. Fumwa longo beto na beto yaka tosona nini na mboka ndeko na mkongo kalola mwana beto na beto papa samu na bwala beto kepanga oza zoba zoba boye nini oyo mpasi oza eza saint esprit tolo bakati saint esprit yo tata na oyo bagere mwa 50 dollar mo bowuti nango bolokoti na nzela boye nango awa nalongola milimo eza oyike balinga balia yo 50 oyebi ndenge omoni yo basalelaka moso oka bokabolaki 25 25 boyaki na makanisi ya kabola 25 25 ti ndenge ya ye yo oyebisi ye ke non bokabola 20 20 bozwa 10 bopesa kabola lipasa ne 5 5 ye te moto alobaki ngai moto alobaki yango nabi yo moto olobaki wana oza na raison siko Wasi na sasa ndio baje. Yo moto ya milimo hein? Tala, faut tosololaka bien. Yo oza mosali na Nzambe, baje nini okosalisa biso? Eh, ok. Tomoni yo oza na jouet te na maboko, Bongo apriela oza na eloko apema te na maboko. Sikoyo baje tokosala no eza je nini? Ozomona ndenge aza te. Botala moto aza na ye. Omoni na oloba te hein. Buda. Grand-père. Buda. Grand-père. Buda. Grand-père. Bala suki oliaki moto oyaki mokoni. Jeudi. Ah? Donc moto asuki oliaki ezalaki jeudi. Bongo petit oyo nani mwana oyo nani Priska wana mpe lipende minene bapoile. Aliaki mercredi. Oh, wana likangu na ngai. Oyaki mercredi. Olia ye? Otoboma bakila. Nga bosepe, nga nyonso wana mpo na nga nazomona ngo intimidation, nga nazomona Papa oyo basef akwe, papa oyo akwe bayaki na ye wana oyo ofaki tolia loboko soki otumbaki otumbi yango deja. Baba tobomba, tokolia semaine passée. Ah, aboni boye ko. Nde boliaka ba. Nga notoka na ye bongo. nabeteke so Maître, otumbi maître, oloboli nga kokende mosika te. pa na nga nde likambo oyo opesa. Maître. Papa boni biso boye ko papa Kokende mosika te. Osi olia. omoni komo osasa baje oyebaka ntongo na lie eloko te. Lokola toraté, tokoki papa pasa teti. Nani? Papa, Olia nani? tokoki Ngai nalokoti kutu mbongo te nakuti efandi na coin na juu ya Eh, tata. Eza mbongo ya kimoyibi te, tolokoti kolokota bokolina biso na problème. Yo zwa 10, zongisela biso 40 tokende, po sansi oyo eza sansi na yo, tokoti kaka kokota. Biso tolokoti kolokota. Moto amemi biso awa ye. Buda. Eh, ayi nde boye. Ah, ndako kasi omolai. Aye teni. Mokolo mais abosana taille. Bongo ntongo na lie nano te, na lie nano te banda ntongo. Bo biso mpe tolambelaka. Ah, ok, osumi nde na kolia bongo na bino. Zwa 10, tia biso moto oyo 40. atie atie mbongo po bino bokima banganga, okoma kaka bato ya barose croix, bato ya basiance okiti biso banganga tozotula, bozoyaka su te, bolingi bakisi oyo tozosengaka bino bafami bokomisaka bana bizengi. Nga so oyepa na ngai na opesa kisi okomisa mwana bizengi. Biso toyeli kisi. Biso toyaki topesa kisi na kala mutu kaka epoli yo neti pepe kali topesa kisi ataka bilo ya mie lokolo mwana na te epola. Botiki biso bokeba barose christian babebisela bino bana. Siko biso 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 Otiki biso tofandi boye, osundeli biso banganga mbongo na bino yango. Nga na olia mbongo, tatie mbongo na nzela, aza moto ya basiance okiti. Nani? Moto atie mbongo na nzela eza mpo moto akolokota sa nini alekisa ye. Alekisa nani? Nga mongo boye. Nga Bana monga. na famille ya basi. Yo yebi nga kotoba kuna motolo. Eh, Yo loko otya teti zwa. Nga balianga. Zwa kasi. Te, nga namonaki te. Te zwaki olia mbongo. Pesa moto amonaki, nga namonaki. Namonaki yango. Et puis famille na nga eza famille ya bachef coutumier. Biso vraiment na famille hein, omoni babiloko ya boye tobangelaka yango te, po bato lokola bino naza na bango na famille tala ebele. Botika mpe koloba ebele asa mosala oyo toye awa te. Zwa 10, pesa biso 40. Papa tika sa mosala sa. Zwa 10, pesa biso Papa tika sa 40. mosala sa. Ozotala nga yo na famille eza koko na nga ntango mosusu te kolo te. Ah, batia makelele te, botia makelele. Atiki intimidation. Buda. Gamba. Abia. Nyongo wana ya ndako faut combien? Il faut 35. Baninga na kelasi yo kaka mosala kisi. Ebongo tozalaki 10 dollars ya mama na pointe. Oh, defaki. So tokosi neti 35 wana na 10 dollars wana esali 45, to na mbongo oyo totikala na 5 dollars. C'est bon? C'est bon. Tosisi banyongo. Bon. Zwa Papa, 10, pesa biso 40. Papa, oye mpo nalongola oyo ya mabe eza awa te. Eh. Ok, ntango nayebi soki namoni bino kuna bozowela mbongo, ngai nazalaki. Nani? Wana etali biso te, biso toye mpa na yo mpo bamemi biso. Soki mbongo eza mabe, eh, ekozonga epa ko nango, ko nango akufa. Ah. Bon, soki eza mabe te esala nini? Yebisa biso toyebaka deja. Ekoyepa na biso. Zwa 10, zongisa biso 40. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Oyo nini? Te te, oyo libase, oyo lisano, oyo lisano, oyo komi lisano, oyo komi lisano. Zwa 10, ya biso 40, tokende. Mbongo ezalaki mabe. Biso bazoba na epa kolo nango ndenge aza na micho akufi na mpasi, bino bokufa, ye moto akufi. Eh, sacrifice oyo atiaki po bino bolokota Biso na ndako ya nganga, koko ayebisa ngai na ndako ya nganga basisaka likambo boye te. Moto amemaki yo osila na ye. Tata jonga boye. Usi pesa biso moto. Yo, nakopesa mbatela ebisi yo. Nazoloba na yo nyonso lokola. Nayebisaki yo soki na famille. Simba yako mafeke. Simba yako mafeke. Simba ye bino yako mafeke. Simba ye. Nakoma mpe nakobokola bana na ngai. Okobokola ngai bana. Simba ye bino yako mafeke. Baninga na kelasi yo na mokisi. Sa blague kutu te. Ye te oyo petit na ngai tika. Na beto. Osala bien. Eh, pesa ngai ndambo. Eza kopo. Oh, ngambo nini kopo? Pesa ngai parti na nga. Oh, ça va avance moi papa mba. Napesa yo parti na ndenge nini? Ezali 50. So, loba bino boa 2. Bozwi 30, botinga 26. Yo olimisa bongo nga naza na dobo etibide na ngai. Nalimisa moto mbongo songe bakoloba. Boli okuta boko na maître. Maître, boli okuta boko. Te ba jete na yebi nga yebi yo bien. Oh, parce que so oyebi nga bien elakisi nini? Hein? So oyebi nga bien elakisi. Boza likambo otelema. Te so oyebi nga bien elakisi nini? Oh, mais oh, nga na ba numéro na. Soki oyaka na bakopa te. Na yango te. Tokabola te. C'est bon. Parce que lelo nakaboli te, lelo nasambeli mbongo ekei. Bonjour. Oh bien. Jogo koni. Match anosala elobi ekenda 0-0. Ah, bokani te hein? 0-0 nde. Nayebi se kutu makambo. Kutu asilika mabe ndeni okozwa motu moko bo asalisi match 0-0. Nauti opesi cope moko sikoyo ya 50 dollars. Oui, alimisi mbongo po tia parti na nga bakolo lar bake. Nalimwisi mbongo te tuke mbongo ezongi. Ah, maître. Mbongo ezonga bakolo nde. Na ndenge. Yo etali yo, yo imamba. Ye na otuna mpo namoni bwana deba mpo naluka nayeba. Bapere ngo balokoti mbongo na nzela. Comprendre kuti babo asala discussion. Nabi te, toke pa maître apri lango mpo bilombo besani elongwa. Toya prière limisi wana baninga. Nalimwisi yango nazongisa yango epa kolo. Toyebani na yo maître, kata parti na ngai ya. Yo nini nango boye? Yo na oleta likofi. Baninga baa na classe yo kaka na ndako ya nganga. Yebi pouvoir nga zango. Alongwa pouvoir ni yo sala ni yo. Ozo manquer. Oh, to manquer te toloba. Biloko nyonso na nango eza epa na ye. Nani wana? Depuis bokufaka kaka. Bosali ye moto alaba ngai alors. Apesa nga 20. Ope mbongo nde nini? Dola yango ya 50 dollars. Ah, Ya boka tele parti na ye. Ah oui, bino boponi lobi mpo na baerreur na yango te bosalaki 0 0 bosali 2 0 mpo na erreur na bino nga tini bobeta balinga na mona match yo mwasi na yo na match te. Ifala ya te nayoyebisa nga te maître. Mais nga ntina oyebi soki biloko elingaka mwasi te okomprene te poani. Ya maître yo libele na olana ye bobiso toswana. Yo ye mama la to ye mama. Lomboto mbongo ezongi epa kolo nango. Kolo ngo yoyebi ye. Siko na azwi mbongo yango maître. Kolo nango. Te yo biye mutala biloko. Moto akweyisaki moto ana akweyisaki mbongo te akitisi mbongo mpo oyo akozwa yango akufa. Nde nga nazwi mbongo wana azongisa mbongo wana na nabenga ngo na. Grand-père asata mbongo wana po bondima apesi kolo nango. Yo. Mwana aza na angine botika lobaloba ndeni bosombele bobo tole aza na mbongo te eza ndenge na ye nini yango bokende match oyo ya yo komo tina milimo na mama mabanga wa biloko ya makasi wapiaka langa nga eh tika biloko papa mbana eh nagangi ko babilo mosusu ntango obeta fo oyeba ndenge obeta yango na oyo ya motu na yelako bakop na miniti onga mpe nayeli yo kop na mwa nde mbeli nga mpo omela nameli ye mbongo te nazongisi mbongo epa kolo nango maître na bien loboto pese 10 dollars yango mpe nga 20 dollars yo tika na 20 dollars apesa nini yo zwi 10 dollars nga zwi 20 dollars yo tika na 20 dollars ya liboma ye makambo ndenge na bien ozali na compte kutu oyo ngoganga mpe loboto bima ah wasi ko ngosani nabima na ozali na coin yaka lomboto bokabola eboma bakobongisi dollar yo obima franc wana numero ya maître te bobenga nazali na coin awilo bima bima omeme bongo na molimo bima naye na cop loba yo osolola bien mbutu aza fatire cop nde ya boye père moko boye azalaki na posa mwasi na ye abota mwa mobali na mwasi naki na hôpital mwasi naboti mwana mwasi sikoyo nayeli yo kopo wana yo change mwana wana azonga mwa mobali nayebi te soki okoka yango bachange te mais mwana naka oyo wana ya mwasi akóma mwa mobali ah namoni okoka yango te elekeli te yaka na toumela boye. Atie Tosala mbongo boye, ya njili. tosala boye, akoma mwana mobali lokola bakoko baa na badifficulté mikolo nya oyo wana mposa mwana mobali te ana tandana nazolongola yo tobambi epa na ye ete wa maître tika na wa toluka maître mosusu tosala kasi tozwi nanu mbongo apres tokorekipere olobi kaka eloko wana baluka ngo na nzela te kaka ya ngai kasi yo moto oye na cope te nabe okolongola mpe eloko na ye obambi yango mpe kuna ye asada mokuse bata yo moko eloko yango esa eloko te ya utile te na société Sala, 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 sala. Maître, so bongo te maître. Ok.